Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Naloba kiango na ebandeli misala ya bobongisito botongi. Balabala de la peine na commune ya Kinsenso ebandi pezali kotambola malamu. Vice-gouverneur Yengumba Mokonzi Kinshasa Nero Mbungu aebaki koyamba directeur général adjoint ya OVD natina ya kolandela mitindo ya Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na botongi nzela wana pona intérêt ya bakinois bolanda directeur général adjoint ya OVD na micro ya magazine Kin Live. Wuta bopona minaye na mutu engumba Mokonzi Kinshasa lokola Mokonzi Molandi to vice-gouverneur honorable Nero Mbungu alimbaka likambo ya bakinois te na souci ya kolandela na bokebi misala botongi balabala de la paix na commune ya Kinsenso. Vice-gouverneur Nero Mbungu mfumo ya Kinshasa ayambi na ndako na ya mosala directeur général adjoint ya OVD entreprise oezali na mukumba ya kotonga balabala de la paix mardi 25 août 2020 wapi aki kotalisa vice-gouverneur ya Kinshasa bakokoso bazali na yango na mosala ya de la paix piko mwepu sima ya kosolola vice-gouverneur atalisa kiboye ndenge bomoni mokolo ya lelo tata mokonzi ya ville ya Kinshasa ayambi biso po tosolola makambo etalibana ya Kinshasa ndenge nini to bongisa banzela population ebanda kocircule malamu. Sikoyo musala ezali kuna na avenue de la paix eza avenue munene penza mulai yango wana tozosala tozalaki bloqué mpona baconstruction anarchique yango wana toyaki kotala tata mokonzi ya Kinshasa asalisa biso mpo badégage nzela wana tosala mosala mbala moko comme ça population ebanda kocircule malamu. Ya mibale OVD aza besoin na autorité provinciale misala ezokosalama na ville ya Kinshasa pona côté ya Kinsuka pompage na programme ya 100 jours ya chef de l'État basala qui sont des moutons wana esili à 100%. C'est quoi etikali ba dégager ba travaux additionnels ba dégager zinga nango population ezala malamu circulation ezala malamu ba parking ba tumusu ba tongaki ba ndako ba musu ba tongaki ba station ya ba essence côté wana ifale nzela ile kamalamu yango wana toyaki kosola na mokonzi ya Kinshasa toyokani malamu apesi biso maloba ya kitoko. Je crois ba solution mususu ekobima kaka mikolo oyo esengeli boye ba ete misala ya botongi balabala de la paix kobanda na poma tete kino na balabala masiala ekomi na étape ya kocha makadam bosimba pe bokanga ete balabala de la paix ezali mutuya mingi pona bakinois pamba te ekatisi ba commune misatu mokoka kobanda commune ya Matete Kinsenso kino Njili Brasserie na commune ya Mongafula kosila na yango ekozala esengo makasi tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.